Pourquoi est-ce que Didi Stone serait choqué parce que elle, sa maman, batiki ye mpo na Cindy? Mais non. Et puis moi, ça m'étonne aujourd'hui. Elongi koka makolo fanta, mais mwasi ya mundele ya pembe banda likoti na seko ya mama Lia, mais babotolo mwasi na babotolo mobali na mwasi elongi fanta, elongi fanta makolo koka, mais mwasi wana efo banga niveau ya bassesse d'esprit ya Didi Stone. Didi Stone bassesse. Aza na bassesse d'esprit ya osala. Que moi je parle eza par rapport ya ba ndenge Didi Stone azo Moi, là, moi mon problème est que Didi Stone ne devait pas être choqué na confirmation ya papa, ya confirmation ya Cindy, mpo nde papa bango aconfirme, aza choqué te parce que sa maman osokuta mwasi mosusu na libala. Cindy mpe. Atuni pourquoi pas baminu, baAristote, bana wana nyonso to Kofi ere bakoma na lire okumisa Didi Stone Del Pire, bana oyo akoma kokumisaka bango, pourquoi pas bana na babanda mpe kozwa babiloko baofinga Didi Stone? Pourquoi bafingaka te? Voilà, bafinga Alia te, pourquoi? Na biso boye toke so plus loin, ekosala bango mpasi soki Mama Rufa akumisi Cindy. Motema de moi. Mama Rifa motema. Prépare, hein. Cindy motema, le cœur et tout. Mais nga na okamwa soki ekokamwisa bango. Pourquoi? Parce que quand mama Godé a quitté le mariage, ke bakotisi Alia, Kofi asalela Alia banzembo. Tarzan alieza fleur oyo roi asopelaka mai ye moko. Mama Godé yango toyoka bango banzembo te, bamabanga kaka bayemba bango, bayemba Alia koleka basi nyonso tu akumise. Pourquoi bana na eswaka bango te pendant que papa akataka balia na bango pendant un temps? Pourquoi bango eswaka bango te ke eswaka ya Didi Stone? Mpo bango baspécial na nini, ye na mama na ye? Est-ce qu'il fallaki vraiment Mama Rufa asala video? Mwasi na ye asala te, pourquoi? Clepen Mbila, Clepen frère cousin Kofi, Clepen akomi otambola na Didi Stone, abokela Kofi bajeton na Cindy. Ouais. Trésor de 14, vieux de 14, Aimé Mondobe, vieux con coordinateur, maman, Elma. Blaise Kenda, meilleur, mon ami personnel. Il est là. Papa! Obenge tonton de tonton. Tonton de tonton nango ayebi te, mais c'est le frère à Kofi. Mpe tozwi bakoma tonton de tonton. Eh. Nango ayebi yango te, mais c'est le frère à Kofi, non? Mais ayina na Kofi, akoma otambola na Didi Stone, ye papa mokolo bongo akoma mokala, mais aza ndeko ya Kofi nani yango. Donc pour dire que non, na kati ya so toyebi toyeba Mama Rufa mabe, seke Clepen pa mabe, immaturité eza makasi. Alors toti kopesa baninga bafaute. Mama Rufa na bato babanda mbwakele eza Didi Stone na mama na ye na Clepen, bango bato babanda jeton. Mama Rufa arépliqué Cindy mpe amona bato amérité mpe balinga ye, amérité mpe batia na bastanding, amérité mpe babelle-sœur na ye balinga ye. Boso belle-sœur nalingi ye mabe eza ata ya midi. Pour dire que y a des choses oyo Manike asala, omoni lelo Manike aofutaka makambo oyo asala. Omoni nde tozalaka boso, obongwani, ose convertir, ose reconvertir, ezalaka ofuta mpena bamasumu tatata. Donc yo omona de obongwani, okanisa kwa bolamu oya, bolamu oya lelo, nalobi te, tu auras le temps, eza kwa processus. Donc nyonso ekoma eza processus. Je pense que même si Fally apostaki Babia, Babia alinga azwa jamais succès. Innocent Balungi so Fally te, yango nalobi balancer. C'est un très beau clip, j'ai aimé, mais c'est un peu mou en fait. Donc ça dit un peu malili. Aye no ayembi yango na mongongo ya rumba, olia ayembi yango na mongongo ya afrobeat. Ata Fally, parce que Fally mpe nde aza na mpo aposte yo, mpo aposte yo, eza carrière na ye mpe ezojoue ti ya mpe nkombo na ye. Fally moto ejoue ti soki atie yo keloko no obeti ya malonga te, okofingisa mpe ye ti me mamba showbiz boyo oposte yo. Ndenge namoni keloko ngo ezango malonga te, oposte te avant nana bagaz mawete sa poste nzembo, aposte da lien Gaz Mawete na page na ye. Page ya Fally eza page ya Fally Ipupa. Yo oza Prince Babia, oza image ya Fally te, ocomprendre? Oyo image ya Fally te. Et puis amoni ke moi je dis, moi je me réfère juste là que amoni ke obeti te ndenge Fally obe. So obetaki malonga, so ebetaki malonga, Fally nga poste mpo ye mpe nga bénéficier, abénéficie na nkombo na yo te mpo azwa eloko mbongo te, mais nga bénéficie quand même que mutu oyo aleki epa na nga, mutu oyo napostaki eloko na ye epesa ata malonga. Mais ye moko peut-être mpe aire ebimaki, ayoki yango, atala bino. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, ba invitation en bois. Basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu. Grand menuisier. Ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Très cher ami, restez scotché, cimenté du début à la fin. Boyoka Magali Kongolo Black Chana. Mbote Magali. Bonjour Junior Dao Mobutu, bonjour na ba abonné nyonso tout ya chaîne YouTube na biso, donc on est là. Boni basango ya Dubaï. Dubaï esali yo bien. Ah te ya biso Dubaï nake non te mikolo. Mais basinga Magali oti Dubaï bani po ben oyo pe. Bato ba confondaka nde, bato ba confondaka, oyebi ti. Bato ba confondaka, toyebisaka bango motu moko esaka Magali, eh yo ozala kokapi, baninga ba voyage nga bien nazo kapi. Nazo kapi parce que okapi aza l'animal le plus cher du monde. Vraiment. L'animal le plus cher, le plus recherché, bafuta ye ba billet po boya otala. Donc nga mutu faut futa nde billet po ya omona nga. Eh ouais, moko pe esenga to voyager, ko pe soki ne pe ba mboka mosusu vivre te. Mais elle est trop chère, elle est trop belle. Pour être belle, esenga biso te faut tokende na keka poto te. So epesami na ke na okende. Pe na kovanda te na okende na ozonga Kin. Magali oyebi ke à chaque fois so nayambi yo to na ba émission ba différentes émissions osalaka mingi okomisaka je suis trop belle, je suis trop belle, eza libanga obwakelaka bato to Kumisa te, ere yo mo ovandi obini ben obenda nga nalobisi yo te. Nga bato balobaka na place na nga, excuse nga, bato balobaka na place na nga, nga répondaka, donc c'est un peu ça. Mais ndeni sikoyo kimia ekoti na bavoisin, bacopine na yo, kimia? Na mutu te, nalekaka bato nyonso tu naa na guerre na mutu te. O me yebisanga te. Lekaka bato nyonso. Nayebi soki naka na guerre na mutu te. Tokende na niveau bazemi, nazwa zemi so te, foto ya zemi na ngai na bazemi na bango moko keno na ben nalekaka bango kaka. Ngai nazwa zemi na beba te. Bato batuna ngai yango, oyo eza Kim Kardashian toni ozwa zemi, obimaka kitoko, otiaka kabelo ya milai. Donc nga nayebi zemi elongi mabe te, po que je suis belle. Mais yo au moins zemi na yo papa azali. Te, bango nyonso mpe papa ezali, bazala te ndeni bozemi ekota yango moko. Misusu tozwaki janvier awa kaka awa na Congo esengo. Janvier aleli abiki, bamisusu baobotabota me batata baza te. Nayebi mambo ya Janvier aloba te. Janvier wata mokonzi, napesi mbote camarade na nga wana sana nga. Janvier, Janvier azalaka mpe na basource na ye, tu vois. So alobi, peut-être bapesaki information moko boye sur yango ye mpe. Beteka par rapport abi ser na nga Cynthia Kapashi, atangi abi ya akoboma te, mais au moins azopesi kaka conseil, azobota. Omoni nga, je suis trop femme en fait. Nga na pena momi bato nyonso botangela nga na plateau, moto aleki nga aza te na kitoko, aza te moto aleki nga. Yoka, moto aleki nga mpe na stabilité aza te, mpo stabilité moto koleka, stabilité no koleka ya nga. So yo oliesa nga, tant que yo oliesa nga te, naa na difficulté ya kabelo te, naa na difficulté ya talo ya bien te. Omoni bato wana, nga eliamaka na se te, tala yango bien, omoni. Obwakila so bana. Bien, talo na nga na se eliama te, na na batalo. Basaleli ekiri ya Magali. Eh ben ouais, biso bato toa bato, toa bafemme forte, nalongolaka eloko to yango, toa bafemme forte. Donc je suis seule contre tous, moi ça me dérange pas, hein. Moi ça me dérange pas. So Boule comme ça, tu es aussi très jolie. Nazala boye yaya, nakolongwa so na lunette, je suis trop belle, naka na choix te, je suis comme ça. Donc lelo nayaki nanga boye pour dire que ngai biso toa bafemme forte, c'est-à-dire po ya kocombattre nga, fo boza ebele. Sikoyo bino bokanisa so toza ebele, bosangani wa bokasa Magali esala epasi. Moi ça me fait ni chaud ni froid. Mopostani entre bango na bango. Siko nga na postaka ya ngai moko na page na nga. Yebisanga bato nyonso wana oyo nyonso nde baoloba wana na pa nango aza na page ya 50 000 abonnés, po da po mata so bandi da mata, faut aza ba 50 000 abonnés. Nango aza page ya 50 000 abonnés, nango na kati ya page na ye aa na bavideo etalamaka ba 1 million de vues. Eh Junior, nga na bavideo ata ba 10 à 15 na page na ngai, beta ba 1 million de vues to eh yaya, batala 60 000 personnes. Na bafi mpena tomona mpena ke bakombo eza ebele ya Magali oyo mpena ke batalamaka mpe. Te, batalamaka na bango, naoloba te par rapport à makambo no bopostane entre bino. Ngai na besoin te, ngai na bougie natelema na mai ya miso na ngai. Je n'ai besoin de personne pour avancer, je n'ai besoin de personne pour percer. Moi je perce seul. Est ce que yo moni nga na problème ya kabelo? Yo moni kabelo na nga ekuba? Non, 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 je dis pour dire que non, je n'ai besoin de personne pour percer dans ce que je fais. Je suis Magali Kongolo, je m'habille bien, j'ai bonne mine, nana sata bien. Non, non, les lots. Donc voilà. Non, et biso. Soki tokei na niveau poso, couleur ya poso ndoto, laisse tomber, y a rien à dire. Mpe bana batentiment oyo ya mpe recherche bamwindu. Bango ya mamu na bango, ya pas de problème. Nga aza guerre na mutu te. Nga na Magali Kongolo nde. Eh, na na guerre na mutu te. Nga na ka nde Magali Kongo. Donc yo so oza na idée, oza na guerre na bato, yo oza na guerre. So yokanisaka nga na Magali toka binemi. Magali naka na ennemi te, naka na mbanda te, naka na concurrence te. Tomonaki yango jour ya conférence. Sika tozongela mwa kosaleka kaka, tomonaki jour ya conférence, balakisi vraiment ke baza vraiment na problème na yo. Suka nango, banaye bayoka soni mpo motu oyo bino bwana kolanda na nsima, motu wana ake na bino te. Motu wana bino boolanda, me ye olanda Magali. Ya une nuance en fait, ya nuance en fait. Bino boolanda ye, me ye olanda Magali. Bino boke boyebisi ye makambo kososaka Magali wana te. Me ere bosisi oyebisa ye, toke na restaurant, tovandi yango, obetela nga lisolo Magali. Ye ntango bayebisi nga boye, omoni awa totemi kuna, nga problème bafi wana, nga binani oyo bafi wana mibale na garçon na mosu, nga bina yebi bango te. Non, babora mwa mabe, yo fingaka bato, yo boye oyebisa Magali te, balobi no boye. Parce que moto yango bino ere akoti biso totalanaka, nayebi ke moto okomoni motu kingani, moto abayebi ke Magali motu kingani. Mais ngai nakoya nde vers motu wana te. Junior Dao, j'enlève un peu mes lunettes, excusez nga. Nde sikoyo naoya vers moto yango te, parce que moto yango aye vers nga, parce que je suis une femme, je suis une vraie femme. Nga na caricature ya momi. Naza faux femme. Yoka, naza caricature te. Nga na caricature te. Caricature, ça veut dire que non, mwasi moko badessine lo moko ya bongo bongo te. Nga na caricature te. Moi, je suis une vraie femme. Aza bongo. Tosolola, tosolola. Nga na caricature te. Nga na bima kitoko na bacirconstance te. Ocomprendre? Nga na vraie femme. Parce que bino bosalaki mokala na bavie na bino nde bomesana. Ngai etake momi, navai na coin na nga. Moto bino bomoni grave, boke vers ye, ye atelemi, aye vers Magali. Et puis ya boyebisaki songisongi wana, aocontinue kotambola na nga. Botelemi kuna liboso, bobele vie ya ndeni, tokende te vie, tokende te. Abolanda bino, atelemi, azeli Magali mpo Magali ando osola na bato. Atelemi pena boye: "Magali, je t'attends." Sotaka na otanga kombo te wana, vie na nga. Kotaka grandeur moto wana, naloba mpena na ndenge internet ana grandeur ya osakana te. Parce que moto wana atelemi, ozela nga, pendant que bino botelemi wana pembeni, bobeta maso, boseka lokola basitoche, boya na rotana, me bosamba moko bala ngaba. Excusez. Lora Lora TV. Eh, bona rotana, me boseki sitoche. Bino kaka nde bato bosekaseka, bogangaganga, boyi komona moto aleka te. Vie na nga, écoute, moi je dis toujours un truc: moi je grandis na basœur oyo bakotaka baplace ya minene, entre autres baraisa Yeji, ma grande sœur ana Paris. Je napesi mbote mama Noël na babebe na nga. Raisa Yeji, ma sœur, mona da fi moko baparti ya 17 ans, apela na niveau ya mabe. Moi siko famille na biso bafani omba, ma grande sœur ere nga bakotisa nga boutique d'habillement ya basœur na nga, bafie ebele internet bakota boutique. À l'époque, po kota boutique d'habillement, il faut zala mpo olata elamba, mpo lelo kato aye nango wenzewenze te. Biso yebi na olati mpena elamba boye, moni basérie basengla, bachanel ebima, baosala desa Chanel ya monene ebele, bazala nango na Kinshasa te. Mais Magali à l'époque olata yango, pantalon lin Aminata Baka asombelanga ya solo wana. Bafi baolata yango ya kato oyo ezalaka bade ya singa awa ya obenda. Nga sikoyo naolata yango ya solo ti poto ya likolo monene ya solo. Nga alata montre ya Pekini naa na 16 ans, Pekini en or na sim. Nasalela V3. V3 ebimi sika, bayeli nga, donc ebimi lelo lobi, basombeli nga na ntongo ya sika. Donc pour dire que non, il y a des choses que moi, nga nakota na milieu, tovanda, nga avanda baministre ya mboko, makambo ebele. Donc je ne sais pas être sitoche. Nga partout omema nga, nas'adaptaka toujours. Et puis soki omoni nga, bato soki otali na bacommentaire na nga, ata bato babengaka nga, ata bato bayebi ngai à travers l'émission, non, il y a des gens qui te dit: "Non, cette fille, ata tondo tamona bafille tout wana olobana." Les gens sentaient que non, je suis pas comme eux. Esi ogoshi r abengai ngai, ayebisi nga ke Magali azalaka différente na bango, parce que koyoka ye ndenge ya s'exprimer na les autres là, osantiki. Non, bato nyonso babengaka bachroniqueuse, mais ce sont des idiotes, je te dis. Nyonso. Je te dis, ce sont des idiotes. Bayebi kaka okepa bamusulman kosokola. Bayebi kaka kobima na mibali nyonso. Le premier venu, mobali to oyaka vers ye, obima na ye. Kotia bato nyonso. Je te parle, je suis sérieuse. Non, ça bajete. Te, bafille nyonso tu. Te, nalobi, ngam nalobi oyo YouTube. Oyo amoni eza ye ta milongoli, mais lokola nga natie bango, natie bango tout, comprendre. Bayebi kobima na mibali n'importe comment. Bayebi kaka kozwa, azwi oyo atiki, azwi oyo atiki, pendant que nga kozwa oyo kotika, nasala yango te. Gauchi R aotala Magali Kongolo. Magali Kongolo, qu'est-ce qui ne va pas finalement entre po toyebi te? Tomoni baninga basangani, oui, même s'il y avait des problèmes, mais yo tomonaka yo na coin na yo. Vraie raison to vraie cause ya yo na baséparation ya yo na bacopine na yo, Malika, copine na yo? Si tovanda na baémission boye, moi j'aime pas qu'on me pose de questions sur des gens, bakomba bato, je n'ai rien à foutre. Omoni nde toaka boye, eza où ça passe ou ça casse. Si ça passe, c'est bon. Si ça casse, on n'a pas besoin. Tovandaka, tobetaka la même chose, tobeti solo combien de fois, Junior? Actualité eza, tobeta maso ya baactualité. Nana besoin fungola mayele nanga, bato bayoka. Zape no bango. Na biso na besoin fungola mayele nanga, bato bayoka nga. Nana besoin totema makambo bafisi wana, nga benga yango bafutilité en fait. Voilà, bien dit Magali Kongolo. Donc, toke en actualité parce que ye babi ye nde aza invité na biso, faki tobanda na ye. Donc d'abord Magali Kongolo, donc toki mbala moko na makambo oyo tomona eke ezongi entre Didi Stone. Tomona ye guerre, toyeba te soki azosala guerre na belle mère na ye oyo baconfirme biso. Belle mère azoposte elongi soki Fanta, makolo koka, soki maboko koka. Mpona yo, bapropos bongo to bamakambo bongo, komonake mwana azo attaquer belle mère, mpona yo? En fait, je dirais que notre façon de réagir devant ma situation, ça dit long sur notre éducation. Notre façon de réagir, notre façon de répondre même à ma question, ça dit long sur notre éducation. C'est ça, aujourd'hui, moi, je suis choqué, choqué d'un niveau moko boye. Ils même pas idée, Junior. Nini susu? En regardant Didi Stone, Didi Stone aza na entreprise mobimba, daza aza batravailleur, afutaka. Didi Stone akozwa na ngai na yo, afuti biso, kobukana te. Akozwa na ngai na yo, afuti biso. Mais ce que naotala niveau ya bassesse d'esprit ya Didi Stone. Didi Stone bassesse? Aza na bassesse d'esprit ya osakana ti. Didi Stone kao moko. Omoni biso ko bachroniqueuse mosusu, bachronifoiti mosusu nde babengaka biso. So mpenza ozwi biso, otie biso na Didi Stone, so ozwi vraiment biso, otie biso na Didi Stone, par rapport ya charisme oyo ngai na ndokasa Didi Stone azala nango, je comprends aujourd'hui azalaka na charisme te. Azala manque ya charisme. Soit ou soit eza kibomwana. Mais Didi Stone a dépassé déjà 20 ans. Je dis, ou soit eza kibomwana, ou soit c'est une princesse pourri gâtée. Ah. Oui. Magali. Attends, oh, ce n'est pas, non, c'est quoi insulter te akosa awana. Baparole wana nde ya kilo. Eza kilo te, acomprendre mamu naloba. Pourri gâté, c'est pas une insulte. Pourri gâté elakisi kaka que non, baolobela état na yo, réflexion na yo, façon na yo komona makambo. Parce que na niveau ya Didi Stone, elle a des, aza ba millions de followers, ana ba millions de followers. Elle a combien de personnes oyo balandaka ye? Elle influencera combien de personnes, combien de jeunes filles, combien de garçons peut influencer? Mais maintenant, dis-moi, quand tu prends na niveau ya Didi Stone, tu prends, otie na page na nini, na story na yo, elongi koka, makolo Fanta et moi ça bafiltre. Donc pour dire que non, azwa na ye éducation moko malonga à la base te, elle sait pas se tenir. Donc ye mpe akontinue na monde na YouTube. Oh, baza ba yango nayebisaka bino Didi, yango nayebisaka motu moko olobi nga bi Didi Stone kuta oclashe ngai oyo esanga Magali koclashe te, te okomi na problème na motu, okomi mpenza na problème na La fille ya papa. La fille ya papa alataka makasi na bilamba ekutaka ba 20 000 balles, alataka makasi. Sikoyo une personne comme ça aza plus de so 5 millions de followers. Sikoyo moto abongo ase rabaisse na niveau moko fiu, avandaka na Beyoncé, na Jay-Z, avandaka na baRihanna, mais quand même elle s'est rabaissée au point comme obwaka jeton. Moi je pose cette question: est-ce que la maman de Didi Stone ere ayaka libala, akutaka mwasi mosusu te? Parce que la maman de Didi Stone abanda mama te, mama bazwi, akuti Kofi aza libre, mama batie na ndako. Non, il y avait une femme à la maison de Kofi. Moi je comprends pas pourquoi est-ce que ça choque Didi Stone, pourquoi est-ce que ça choque Didi Stone au point D'aller insulter, dire des trucs, parce que quand Didi Stone, sa maman est venue, bakomi kobima na mopao en cachette, il y avait maman Godé qui était maman baminou. Azalaki na libala. La maman de Minou azalaki na mariage. Yo ye, parce que la maman de ye mo maman Lia abet na, avec beaucoup de respect, abetali solo que non, ye ayebisaka grand frère, parce que grand frère, c'était l'ami ya Kofi. Ayebisaka grand frère que non, nga nalingaka camarade no wana makasi, nga nakokufa mpona Kofi. Mère Alia ye mo alanda. Bien sûr, alobango nsama ye na monoko te abi ke nga nalingaka camarade no wana mingi, nasepelaka na ye, en tout cas vraiment naka fan ne numéro 000. Et c'est là que son frère ayebisaka Kofi, baprésenta ye, baye basolola, bazona bacontexte, je sais pas comment bapesanaka à l'époque, je sais pas ce qui s'est passé après, ndenge bakuta et puis bakoma kokutana, bakoma. Mais il y avait une femme à la maison, mwasi Kofi, mama ya Minu. Bayoka bwana na mama ya Minu quand Ali abandi zema Didi so na après makambo nyonso tout. Mais sérieusement, mama bino akuta mwasi mosusu na kati ya ndako. Kofi ayemba Miss Minou. Miss Univers Minou ye wana. Pourquoi est-ce que Didi Stone serait choqué? Parce que elle, sa maman, batiki ye mpona Cindy? Mais non. Et puis moi, ça m'étonne aujourd'hui, elongi koka makolo fanta, mais mwasi ya mundele ya pembe banda likoti na soko ya mama Lia, très belle, métisse mpenza, cheveux bouclés, mais babotolo mwasi na babotolo mobali na mwasi elongi fanta, elongi fanta, makolo koka. Mais mwasi wana, il faut banga ye, il faut banga ye, il faut banga ye, parce que so mpo Kofi aboyaka Alia te. L'amour est aveugle. L'amour est vraiment aveugle. Tu sais le pourquoi? Moi, je pense que Kofi aza na Cindy. Cindy na baqualité peut-être mosusu oyo mwasi na ye ndako aza nango te. Je n'encourage pas bamibali bakezwa ba deuxième femme, mais soki oyoki mobali nazwi deuxième femme, ou soit bokabwani na bino kaka, otiki na deuxième femme na ye, continue vino, mais n'insulte pas. Longwa ya malembe, la vie, vie esuki wana te. Okoma mpe place moko bokuta mpe na mobali. Mama Lia mpe aza na jeune, aza na jeune, akozwa mpe. Mais Ali akoki ozwa mobali place mosusu. Mais bien sûr, oh, elle est plein d'eau, aza aza na jeune. Soki tokoconfirme makambo Didi so na poste ke JB Piana oyo basoupçon ekoti. Non, moi, je veux pas. JB Piana koti na karo. Je veux pas aller dans banini wana, ce sont de futilité. Déjà, JB Piana, c'est quelqu'un qui se respecte. Makambo lokuta. Nabi ngai nga na BCBG, totuna nga eza lokuta, nga na oyebi so eza ya lokuta to eza ya solo. Est ce que Tomo Didi so na nakoyeba yango ndenge nini? Didi Stone a posté JB, c'est une star, a star ya monene, so aposte, peut-être aposte, je sais pas pourquoi. Photo mpe ezobima entre JB na mère Alia. Photo ebimi place ne? Tomonaka bafoto. Totika junior, omoni yango na baya tosala bémission, faut tozala na baquestion. Ngai alingaka, omoni nde tobeta biso ya Didi Stone, c'est-à-dire que faut toloba makambo eza concret, koyelanga maso ya ba JB te, parce que c'est pas quelque chose de vrai d'ailleurs. Et moi, je travaille pas na Wenge Musique, donc je peux pas me prononcer. Problème ke biso tolobela. Place moko te, eza montage. Bazwi photo ya JB, batemisi na Lia, basali montage, batemisi bango. Ya pas bakutani wapi? Ce que moi je parle eza par rapport ya ba ndenge Didi Stone azo Moi, là, moi mon problème est que Didi Stone ne devait pas être choqué na confirmation ya papa, ya pa confirmation ya Cindy, mpo nde papa bango aconfirme, aza choqué te, parce que sa maman osakuta mwasi mosusu na libala, mwasi ana longwa libala mpona mama bango. Alors ye mpe soki omi na tour ya mama bango, qu'elle accepte. Soki tolandi mpe bien, seki Cindy mpe Atuni pourquoi pas baminou, baaristote, bana wana nyonso to Kofi ere mpe akomai na lire kokumisa Didi Stone del Pire, bana oyo akomai kokumisaka bango, pourquoi pas bana wana babanda mpe kozwa babiloko baofinga Didi Stone? Pourquoi bafingaka te? Bafinga mère Alia. Voilà, bafinga Alia te, pourquoi? Na biso boye toke so plus loin, ekosala bango mpasi soki mama Rufa akumisi Cindy Cindy motema, le cœur et tout. Mais ngai na okamwa soki ekokamwisa bango. Pourquoi? Parce que quand mama Godé a quitté le mariage, ke bakotisi Alia, Kofi asalela Alia banzembo. Mama Godé yango toyoka bango banzembo te, bamabanga kaka bayemba bango, bayemba Alia koleka basi nyonso tu. Akumisa, pourquoi bana na eswaka bango te pendant que papa akataka balia na bango pendant un temps? Pourquoi bango eswaka bango te, ke eswaka ya Didi Stone? Mpo bango baspécial na nini, ye na mama na ye? Bango bazalaki mpena na palais, bakoli mpena na enfant. Palais, Minou, Miss Univers, bakoli na palais na tata bango. Age oyo nani Didi Stone ayokota, bayokota libala, aza bébé. Minou babimi déjà, Minou akoma soki ba 6 ans. Toloba vérité, to bavérité eshoka bango te. Babimi libala boye, mama bino bako mama bino bakomi koyemba ye matin, midi, soir. Yo bakumisi yo, bakomisi yo mwana aleki bana nyonso tu. Eswa bango te, bandima yango, babe ya réalité, bandima. Mais pourquoi pas elle, elle peut accepter la réalité? Elle peut accepter la réalité. Cindy wana, elle a beaucoup été humiliée. Toloba vérité, le cœur, c'est le cœur. So moto alingi, alingi. Soki oza, tala Junior, bato babaka: "O non, oza mwa Cindy, aza mwa moke, Kofi mokolo." Yaya, il y a de femmes. Mais écart mpe eza Il y a molai. de ma papa munga kutu, naloba yango. Nga Nga ba 60. Naloba yango, ngai Magali, je Nga ba préfère 30. Ngai Magali, je dis bien, je préfère 10 000 fois épouser un homme de 60 ans qui prend bien soin de moi, c'est bon. Baza écart presque à 30 ans. Il y a pas de problème. Où est le problème? C'est de l'amour qu'on parle. Tala, eza bambele mosusu ya mikolo mpena, boza na 22 ans, mobali moko ya 60 ans, mais il te traite tellement bien que tu tombes follement amoureuse. Olingi mpo na mbongo na ye te. Mais Magali Kongolo, Olingi ye mpo na mbongo te. Laisse-moi finir mon idée. Olingi ye mpo na mbongo na ye te, olingi ye mpo na prestige te. C'est juste kaka ndenge atraitako bien, ça te fait plaisir et puis otombe no amoureuse. Bato mosusu baza libanda, bakocomprendre te. Eza ko bato baotala Kofi na Cindy libanda, bakocomprendre te, bakanisaka kende: "Ah, Cindy eyaka mpo na stabilité." Oui, mwasi nyonso tu na vie alingaka stabilité. Magali Mwasi Kongolo. nyonso alingaka stabilité. Soki mwasi akutani na stabilité, akutani mobali aotraite lokwa princesse, eloko moko bolobaka bino bamibali, mobali aokoa saint esprit avandaka esika kimia eza. Mais mwasi alingaka mpe, alingaka batraite lokwa princesse, lokwa reine, po atia kimia esika yo oza. Bezo ozala kimia. So yo otia kimia te, ozala traité lokwa saint esprit te, okima ndako. Maintenant, Cindy wana amoni ke balingi ye, bapesi ye bolingo, bapesi ye amour, bapesi ye affection. Likolo nango, azali na mobali te pembeni, aza na moto alukaka ye pembeni te, ka ye na Kofi. Papa nalingi, aboya olingi, moi je préfère. Voilà, Adassa Kididi depuis Tunis, donc je te salue. Sika oyoka batension, va, calme toi. Oza mwasi papa abino te, yo oza mwasi na ye te, wane mwana. Papa a droit de faire ce choix. Soki papa na mama bayokani ke mama bino moto asenga ye divorce, ka ndenge ayaka kolinga Kofi, ka ye mo moto aye osenga divorce, voilà, oyaki yo moko, obimi yo moko, y a pas de problème, tu peux partir. Voilà. Mais ce n'est pas pour autant faut bando fingelaka biso. Cindy, elle n'a rien fait. Elle, elle a fait que aimer la personne. Alingi ka mobali, le reste etali biso te. Ata ofinge makolo koka, elongi fanta makolo koka ya botoli mama bino mobali. Donc pour dire que no kitoko ya mama na nyonso bosoni ya zéro. Voilà. Merci beaucoup. Mais bato ebele peut réagir par rapport. Il y a réaction to vidéo. Il y a Mama Roufa. Donc vraiment Cindy, ça bien été. Pour mingi mingi biso to be Cindy en tant que chanteuse, chef d'orchestre. Mais bato ba nde nini, chef d'orchestre to chanteuse akoya koyilamba pa ba belle papa ba Sube oyo na yango aloba ebongo bona ki ignore Ba président. Nabi ki ignore que Cindy aza mwasi Kofi. Tosama na sentiment te. Bo alia alongo libala ni mama, alia alongo libala ni qui ignore nango, ayebi yango te. Wana bon, oza journaliste, c'est normal, il faut pesa question non par rapport à ndenge. Est-ce qu'il fallait qu'il vraiment Mama Roufa ça la vidéo? Mwasi na ye asala te. Pourquoi Clepen Mbila, Clepen frère cousin Kofi, Clepen akomi otambola na Didistone, abokela Kofi bajeton na Cindy? Est nango ayebi yango? Bien, tonton de tonton. Tonton de tonton, nango ayebi yango te, mais c'est le frère à Kofi. Peut tozu ba comment tonton de tonton. Eh. Nango ayebi yango te, mais c'est le frère à Kofi, non? Mais ayina na Kofi, akoma otambola na Didistone, ye papa mokolo bongo akoma mokala, mais aza ndeko ya Kofi nani yango. Donc pour dire que non, na kati ya so toyebi, toyeba Mama Rufa mabe se Clepen pa mabe, immaturité eza makasi. Alors toti kopesa baninga bafaute. Mama Rufa na bato babanda mbwakele eza Didistone na mama na ye na Clepen. Bango bato babanda jeton. Mama Rufa arépliqué Cindy mpe amona bato amérite mpe balinga ye, amérite mpe batia na bastanding, amérite mpe babelle sœur na ye balinga ye. Boso belle sœur nalingi ye mabe eza. Alors. Merci, merci beaucoup. On continue avec Magali Kongolo. Donc, vraiment, tu touché déjà vers la fin de notre émission. Mais Magali Kongolo, tu bêtement marambo parce que lobi c'est moi mokili Magali Kongolo. Tomoni balancé bimi. Il y a Prince Baby bimi, tomoni place bando zela, bando s'attendre ba afficher bango, to ba poster bango. Fallait poster te, mais c'est Léo a posté. To éviter appréciation na yo eza ndenge nini par rapport na ya balancé et puis par rapport Fally aboyi koposte. Il paraîtrait parce que clip wana basali yango na maison ya ba Innoss'B, yango Fally aboyi poste. Non, moi je pense pas que Fally à cause de la bassesse esprit na niveau na boya. Non, non, je dis bien, je ne pense pas. Nabi, je ne pense pas. Écoute, laisse-moi finir ma question. Je ne pense pas que Fally aza na bassesse ya esprit si na niveau na boya reposter juste parce que ndeko Innoss'B nde moto amonte. Fally otokanga mwasi, otokanga photo na fiancé ndeko Innoss'B, aya chanteuse na bosa komba fi wana, aya chanteuse, hein, Selim Banza. Baotokanga photo, baoseka kuta simi ye na lipeka. Bongo aboya kokanga photo ta boyaka mpo na yango. Pourquoi? Moi je pense que là bato bakosi, ce n'est pas ça la raison. Après, on dirait que toloba vérité, nga alinga ozala na katikati, nalinga oloba makambo tel qu'elle est. Makambo eza ebele. Manike bautaki kokanga ye, awutaki kobima, ebimeke bato ya Fally, bato basali nini, babimisi toke bien. Fally aza mpe na besoin ozala na problème na Kofi te jusqu'à l'infini, parce que son vieux, moto asali abima malgré bakonyokama mpe ezalaki, mais moto acréa mpenza Fally, c'est Kofi Olomide. Alors Kofi, Fally mpo alinga te ke vieux ne acontinue akokanisa ke il est derrière bato oyo nyonso tu bafingaka ye Kofi Olomide. Lelo oyo omoni bambwarrior, baanalyste mbwarrior nde bakomi ofingana, bazofingana eke ezongi pour dire que y a de ceux oyo Fally apréféra na kati na bango, y a de ceux aussi baza bango kaka balikolo ndeti Alexi. Oyebi question, natali elonga garçon, namonaki salité moko. Maintenant so ofinga bato, je te dis, il est sale, ana problème no ya mafuta na elongi, ana problème ya ovanda mpena biazo. Moni baminene mosusu ezala baminene moko lokola bakizengi, eza lokola ye, baminene mo ezokoka bakizengi, mais monene mpena, monene, monene, monene ya malonga. Il est sale, il transpire comme un porc, mais omonaka avandi aofinga bato. Moi je me pose la question, mais il sort d'où c'est facochère? Il sort d'où? Je comprends pas. Te, Fally vote ye te. Boye Fally ayebi ye banda banda ofinga te. Aboka ye wapi? Wapi te? Te, abwaka, non, non, abwaka. Ah, nzemba Fally paka moto ankoya, abwaka te ya libanga ata ya meeting bobima, ata ya meeting. Pour dire que y a des choses oyo Manike asala, omoni lelo Manike aofutaka makambo oyo asala. Omoni nde tozalaka boso, obongwani, ose convertir, ose reconvertir, ezalaka ofuta mpena bamasumu tatata. Donc yo omona de obongwani, okanisa kwa bolamu oya, bolamu oya. Lelo nalobi te, tu auras le temps, eza kwa processus. Donc nyonso ekoma eza processus. Je pense que même si Fally apostaki Babia, Babia alinga azwa jamais succès Innocent Balume. So Fally te, yango nalobi balancer. C'est un très beau clip, j'ai aimé, mais c'est un peu mou en fait. Donc c'est à dire un peu malili. Eh, aye no ayembi yango na mongongo ya rumba, olia ayemba yango na mongongo ya afrobeat. C'est à dire fa alukasa ata featuring na Samarino, enge epesa ata poids. So alukaka ata Gaz Mawete, basa featuring, enge epesa ata mwa poids. Omoni epromettre te. Non, je dirais naloba mpena clairement, eya nzembo eya makasi te, eya makasi te. Omoni ata Fally, parce que Fally mpe nde aza na mpo aposte yo, mpo aposte yo, eza carrière na ye mpe ezojoue ti ya mpe nkombo na ye. Fally moto ejoue ti soki atie yo kelo ono obeti ya malonga te, okofingisa mpe ye ti. Oh, me mamba showbiz boyo poste yo ndenge amoni kelo yango ezango malonga te, aposte te. Avant nana baGaz Mawete sa poste nzembo, aposte da lien Gaz Mawete na page na ye. Oh, page ya Fally eza page ya Fally Ipupa. Yebisanga, aposte da lien Gaz Mawete na page na ye, à part photo, à part bafoto, peut-être bakanga photo moko baposte. Est ce que so mona Fally aposte mpenza ata photo mpe ya Gaz Mawete? Je pense pas, hein. Je pense pas qu'il aposte ata. Omona Fally aposta kutu babano nani, petit Fally. Eh, petit Fally wana eza image na ye. Yo oza Prince Babia, oza image ya Fally te, ocomprendre? Oyo image ya Fally te. Et puis amoni que, moi je dis, moi je me réfère juste là que amoni que obeti te ndenge Fally obe. So obetaki malonga, so ebetaki malonga, Fally nga poste mpo ye mpe nga bénéficier, abénéficie na nkombo na yo te mpo azwa eloko mbongo te, mais nga bénéficie quand même que mutu oyo aleki epa na nga, mutu oyo napostaki eloko na ye epesa ata malonga. Mais ye moko peut-être mpe aire ebimaki, ayoki yango, atala bino. Voilà, Magali Kongolo. Nga moto mosusu olingi oyo oyambaka na chaîne oso, natalika chaîne yango, ah. Aleka te. Neti biso wana na Congo esengo awa babi world toujours ba page nyonso tout bakataka kataka et puis Millionnaire Kin Télévision babi ça va, la chaîne qui fait planer. Magali, deux trois mots na bato tout balingaka. Bon, merci beaucoup na bato tout balingaka Magali Kongolo. Mikolo eza kaka osabonner na Magali Kongolo Télévision YouTube, oke mpe na page Facebook na biso Magali Kongolo. Babi mikolo oyo bachaîne oyo bapage oyo evandisa makambo na internet, c'est-à-dire que so Magali Kongolo aposte oyo na masa na biso mo boye na sere mo azalaka na Dubai, malgré ane mwa liboma, mais so atie eloko. Nene ala liboma. Non, obonga te koma motu bato bana Dubai kaye. Oza na Dubai ne. Mpe bana Dubai. Oh, yeah. Donc malgré la ne liboma, c'est Eh, liboma na ye mpe ezango dans le mauvais sens te, c'est-à-dire que so apete oka babiso so na pete na pete na bosani na bosani nalobi oyo ngai fai naloba esili, to continuer. Donc c'est un peu ça. Donc je dis un grand merci na bato nyonso to balinga Magali Kongolo. Eh, moto atenga abwaka tu oyo bakabelanga mbongo. Jimmy Bella otala biso. Ah, Jimmy Bella. Vrai, le seul millionnaire. Le boss Jimmy Bella 600 o clips, otala. Napesi yo mbote 600 clip malili ya Congo toujours, toujours. Ogoshi R pe otala biso. Ogoshi R, napesi yo. Bordeaux. Napesi ka bambato no, napesi ko Fanny Omba, ma grande sœur, bambote ebele. Gypsy Omba, pourquoi pas Raïssa Iyeji depuis la France, ma grande sœur, napesi mbote. Aminata Bakaya aussi, bambote ebele. Donc voilà, hein. Voilà, nous on vous dit déjà au revoir. Bakaya aussi, hein. Fanny Bakaya aussi depuis Londres. On me dit au revoir et retrouvez-nous toujours sur votre chaîne, hein, Babi Millionnaire King Télévision, la chaîne qui fait planer ensemble avec Congo Sengo. Donc, plus, très chers amis, abonnez-vous, partagez, likez vos commentaires, ça nous fera énormément du bien. On vous dit au revoir et retrouvez-nous très prochainement. Ciao, ciao, ciao. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow!